Bon, les amis, je pense qu'il faut qu'on en parle. Là, ça va chauffer pour Joseph Kabila, Corneille Nangaa et même Paul Kagame. Les États-Unis viennent de dévoiler en fait la guerre secrète du Rwanda qui infiltre la République démocratique du Congo. Les amis, regardez began ça. to equip M23 and their own troops with the same unidentifiable uniforms and gear, making it nearly impossible to tell them apart. To prevent the capture and identification of Rwandan weapon systems, they shuttled them back and forth across the border to Rwanda every night. The RDF removed the bodies of dead Rwandan soldiers. Bonjour les amis, balandi ya artiste Youssoufou Kalonji. Je crois mokolo mwa lelo ezali le 7 juin. Sans plus tarder, tokokende na ba actualité pour ko éclairer bino mokolo mwa lobi. Je n'ai pas eu assez du temps parce que nazalaki na ba course mpe na ba makambo mosusu yango nalobi lelo nasala actualité politique. Lelo topesa ba news. Je commence par présenter regret na ngai mpona parti na biso ya UDPS, parti au pouvoir, oyo toyoki liwa ya cadre monene Kabasele wa Mpanga, oyo akufi liwa ya maladie te, akufi liwa ya keno accident te, mais il se pourrait que wa Mpanga akufi babeti ye na bandeko na biso ya UDPS, ba combattant ya UDPS ya Force du Progrès wana. D'après ba information toyoki, biso nyonso en tant que toza nsima ya Fatshi Béton, biso nyonso en tant que tolandaka mpe UDPS, tosepe na eloko wana te. Il faut bayeba, tosengi na gouvernement balandela liwa ya cadre wana, banani babomi ye, nani atindaki bango, nini elekaki, et puis bayeba comment kokanga mutu nyonso, parce que toyebi ke na régime ya Fatshi ba intouchable bazali te. Merci, j'en passe. Problème important ezali awa, ezali tozo kobanda na dossier ya Joseph Kabila, oyo azali rebelle reconnu, un seigneur de guerre ya sika ya époque oyo. Le seigneur de guerre Joseph Kabila, awa tolobi boye, tobandaki koyebisa bino ke non, bandeko balandi, le gouvernement n'est pas une mince affaire. Yo motu moko okoki jamais kodéfier gouvernement mobimba. Awa tozoba boye, nasepeli na baservice compétent et puis nasepeli na dynamisme mpe intelligence makasi ya Fatshi Béton mpe ya gouvernement par rapport à rebelle au seigneur de guerre oyo aza kokanisa ke parce qu'il est en train de collaborer avec les terroristes du monde, il peut faire quelque chose. Et puis je dis merci pour les États-Unis d'Amérique qui est en train de multiplier les efforts. Un, eloko ya liboso, Donald Trump, coup de chapeau pour ce papa, un papa responsable, un papa tellement respectueux, mutu asimba mbongo kala, abangelaka eloko lisusu te, ana mutu ya mbongo, aza un président responsable, c'est un papa qui raisonne à la manière de papa. Akebisi tous les neuf pays voisins ya RDC, moko moko moko, ayebisi bango ke pays nyonso oyo ekopesa base militaire na bango pour attaquer la RDC, bakokutana na nga na balabala. Abengi moko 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 tous les neuf pays, akebisi bango, alobi bomeka te, bomeka te, parce que la RDC devient un intérêt privé pour les Américains, esika tozolinga koya mpo to exploiter. Donc naza na mposa koyoka buzoba ya voisin ata moko to ya RDC. Eloko wana longonya mpona papa na biso Donald Trump, président de la République et des USA. Merci beaucoup. Na bandaki kozongela susu, nakozongela susu makambo etali ndeko na biso seigneur de guerre Joseph Kabila. Est ce que bolandaki mpe boyokaki deya ke non, 5 généraux oyo bazalaki bapro Kabila, donc bazalaki koactiver Kabila na niveau ya Bandundu bakangi, na niveau ya Kinshasa bakangi, ainsi que par-ci par-là, 5 généraux oyo bazalaki cité. Donc mwana mwasi oyo azalaki parmi baéconomiste ya makambo ya finance ya Joseph Kabila oyo bakangaki, nde moto adévoilaki deya basecret, aza na kati ya kodévoiler motu moko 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 bakangi. Nde baye kokanga sikoyo ba 5 généraux wana. Awa tozoba boye, Kabila déjà en panique. Bolandaki Kabila ye moko deya alobaki lobi ke non, batika bagénéraux, batika bagénéraux, bamosusu bazobela, bakende hôpital. Mais yo oza seigneur de guerre, oza mokonzi ya mboka te, okoloba ndenge nini batika bagénéraux? Parce qu'il a compris que on est en train de toucher makambo nyonso ezosala force ya Kabila. Kabila wana, premier point. Deuxième point, bakangi ba. Indien, presque ba Indien ebele, même na Kingakati bakangi bango, bazali kotravailler avec lui. Je vous disais dorénavant que Kabila travaille avec les Indo-Pakistanais. Bango nde bazalaka au service de Joseph Kabila depuis bien longtemps, pendant qu'il était encore au pouvoir. Je vous le disais l'autre fois. Alors awa tozoba boye, Baindien wana deya bakangi bango, babimisi mpe basecret grave. Nalobi basecret grave. Alors c'est une façon de déstabiliser maintenant Joseph, parce que ye alobi kaza makasi. Donc nous sommes en train d'y aller mollo mollo avec lui po tolakise que non, atikala kozala makasi te, aza ntaba, aza poltron. Joseph Kabila n'a jamais été fort. Deuxième point, tous les comptes, donc plus ou moins 51 comptes bancaires ya Joseph Kabila bloqués déjà na niveau international, de part et d'autre. Merci beaucoup. Boyokaki makambo ya Ruberwa. Ruberwa aza parmi bafinancier monene ya Joseph Kabila, bato baza mpe na basecret na bapatrimoine ya Joseph Kabila. États-Unis d'Amérique babloqué tous les comptes ya nani? Ya Ruberwa. À part ye, eza na Moïse nini, kombo na ye eza mwa pasi. Ye mpe babloqué depuis lobi, mpe babloqué bacompte. Ce sont des gens qui font la force. Donc les États-Unis d'Amérique sont en train de neutraliser Kabila à petit feu. Donc okangakanga nani, ce qui fait sa force d'abord, un bambongo bloqué de part et d'autre, ainsi de suite. Wana c'est juste mpona kolakisa bino que nous allons les déstabiliser jusqu'à ce que pine nyonso ekosila mopepe. Une fois mopepe esili, alors ils vont maintenant comprendre que tokozwa Kabila avec na pete. Alors les Nanga et les autres, suite nyonso ya Bananga, banani, tututu, non. Aubin Minaku, boyokaki deya soupçon que non, Aubin Minaku azolinga abima camp ya Kabila. Reste à savoir akobima na ndenge malamu bien ya bien, parce que ngai naza vraiment contre, naza contre tous les bato bauta epa Kabila, même si bakomi bakristu. Ngai naza na bango contre, parce qu'ils viennent tout auprès de Tshisekedi, mais ils vont toujours servir de double face. Donc moi, je ne suis pas content na babiloko wana. Ma façon d'agir na politique, c'est effacer les tableaux de Kabila et chercher une nouvelle classe politique kotravailler na bango. Nazozongela likambo ya Fayulu pour dire aux gens que Fayulu n'a jamais été un bon disciple. Moi, dans mes principes politiques, un homme comme Fayulu, je ne peux jamais lui tendre la main pour travailler avec lui. D'abord, quelqu'un qui vient pour réclamer nanu que Cenco aya, alors que Fatshi aboya koyamba Cenco, akoya koyamba Cenco po basala nini? Est-ce que Cenco, ils sont intelligents plus que tout le monde? Bato oyo bazobundisa mboka oyo, ce sont les gens des catholiques de Cenco. Voilà pourquoi, d'après moi, je ne suis pas de son avis. Nga naza na avis ya te que non, Fayulu aya batravailler na Fatshi. Je ne suis pas pour ça. Je dis à haute voix que je ne suis pas pour ça. Au moins que basala makambo na mo balamba balia. Voilà, c'est aussi une préoccupation. Maintenant, bandeko na nga balandi, boyokaki dossier ya papa Luboya. Luboya, c'était prévu que batia ye chef d'état-major, parce que asali mosala makasi. C'est lui qui est en train de contrecarrer, de mettre vraiment barrière na baroute nyonso ya Joseph Kabila et Paul Kagame na niveau ya Ituri. C'est papa Luboya. Luboya, babengisi ye na Kinshasa, aza deya na Kinshasa awa. Babengisaki depuis hier qu'il est arrivé à Kinshasa. Il y a un dossier selon lequel ntango ye akria ye makambo ya mbongo ya effectif ya 1200 militaires, 300 nde bazwaka salaire. Ntango aye kobelela lisusu bamakambo ya banyamunyamu oyo eza na kati ya koleka ya batrahison, ainsi de suite, babengisi ye awa. Soupçon ezali ke bazolinga nde babloquer kote oyo, parce que atangi mpe ministre ya Défense, po toyoki deya ke non, il faut Jean-Pierre Bemba azongela lisusu ministère ya Défense. Bon, biso toyoki ke non, ministre ya Défense akoti makambo yango, amoni lokola soki Luboya atrahi, soki makambo nini. Tozoka basoupçon ya makambo ebele. Voyons voir. Eza soupçon wana, eza actualité te, eza soupçon biso toyoki. Mais tolobi boye, babloquer Luboya koto te, mpo soki babloquer Luboya koto, eza déjà je mabe kuna. Ye moto aza kotia barrière de façon ke Kabila na bato na ye bakota te. Soki ye aye koto oyo, je ne vois pas quelqu'un de fidèle, de loyal oyo akoki kotelemela kote wana lokola Luboya, parce que même mwana ya Museveni aza kobanga Luboya, parce qu'ils savent que c'est un papa d'abord correct. Oye na mbongo, akolia mbongo te. Bapropose même 12 millions de dollars: zwa mbongo oyo, otika couloir libre, to récupérer Uvira, to récupérer Bakisangani, tosala boye na boye, tutututu. Il veut pas. Donc des gens pareils, nakosenga na Fatshi, en tout cas Fatshi, telemela dossier oyo etali général Luboya, gouverneur ya Ituri. Ndenge aye wana, manœuvre ekota te, babloquer ye te, bafreiner ye te. Soki mpe kotia ye chef d'état major, c'est vrai, wana toboyi te. Mais nabangi mingimingi, parce que kote wana bato ya Kabila basali façon nyonso, bazokokota te. Bamoni que c'est un homme fort, un homme droit, un homme correct, un homme incorruptible. Il est patriotique. Donc je crois que mpona mokolo mwa lelo wana ezali actualité politique oyo nakopesa baabone na ngai. Eloko ya suka ezali nde naza na posa ya baabonnement. Yo nano osabone te, osabone. Nazoloba te makambo lokola ba blague. Je ne suis pas venu faire des blagues ici. Abonne-toi pour permettre chaque fois ozwa actualité. Artiste Yusufu balandaka ye monde mobimba, babengaka monde mobimba. Soki osabone, oaime mpe okommente, nakosepela makasi. Merci beaucoup.